Bagangi Sara bilenge adendisa nzoto, basupporter bagangi, baboyanga, balanda lokolo, bafinganga, bakoma. R baboni na biso ya DKM Flash TV, DKM Flash TV. Donc bocontinue na kos'abonner, baj'aime, partager lien, esalaka nga ba bien. Voilà, donc nalela bino tellement trop. Baboni na biso, bos'abonner, jamais bozala déçus. À part dumu boyebi star na bino, mwa Mobutu international. Oboyinga osali mokili oyo na milinga na nga moko. Oui, na milinga na nga moko, après nalingi bafan club na nga. Donc c'est ça, bos'abonner vraiment massivement, jamais bozala déçus na DKM Flash TV. Donc voilà, lelo baboyi na nga mwa Mobutu, tomona ochange. Non, mwa Mobutu aire bopesanga international. Est ce que naza international wana mpo na bino? Naza nyonso mpo na bino. Donc naza kota kopesa bino conseil, natiki te, naza kaka wana, kaka toujours mpona kopesa bino ka un plus na bacouple. Koto ndule mpe mwa Mobutu mpe aza. Donc naza vraiment na nyonso. Bombriembrie na bino te ke non, mama Mobutu tomoni me te, changement te, atiki biso. Non, ngai na bino jamais tokotika bino. Toza, naza wana toujours mpona kopesaka tellement bilengi bilengi. Babone na nga, bopartage lien, bocommenter toujours. Naza bino omona bateni oyo, so nayede na bateni oyo bato balo e Mobutu mpo bateni oyo tokoka yango te. Nazalaka vraiment wana, vraiment mpona kobakisa bato un plus. Bon, vraiment bafan club na nga, na baboni na nga, na bato to olinganga, bomonanga nazalaka wana vraiment mpona bino. Nga nazalaka teke na ndenge oyo bafaçon bato oyo bato bakaniselaka te, nazalaka wana te. Donc bafan club na nga ebele bayebelanga kutu na santo te. Donc nabandaki na ndenge nazalaki, na ndenge naokola, bafan club na nga bayebi na fi moko ndenge bato bokanisaka. Donc eya bongo te. Nalobi bongo par rapport omona moninga na yo, omona soit mwa moninga na nga, soit lokola bozala na leo nde omona nanga na posa kolobaloba mingi te mpona komobatela voix kaka musicien likolo nango lisusu. Nzambe ya babakisela, nakoma koboya kolobaloba trop na micro mpo komona mpe bobuwa. Nakobeta concert na Côte d'Ivoire, Zambie, Benin. Parce que so nalobi ede, so nasala émission, nabimisi énergie, bongo nango teke ya noke kuna na concert, bongo mpe kabwa nakoki mpo énergie tu nabimisi ya yango. Nakoma kokima kolobaloba, nakoma kosaka baaction, kaka baaction moni mpena bobu peta mpena bu mwa Mobutu mpena kati mpena nde bino boloba na kati kabu na lakisi mpo taka tobatela likolo nango lisusu. Likolo nango so wana baboyi nanga, bolanda nga mingimingi na Instagram na nga wana mpena, bobosanaka te. Na Instagram na nga okomi Sara Mobutu, Sara Mobutu, okomi Sara Mobutu na Instagram na nga. Voilà, Sara Bilenge Mama Mobutu, mpo na Instagram na nga bato trop bapirate nga. Yanga moko oyebaka ke eza ka yanga. Baboyi na biso ya DKM officiel, donc bos'abonner na DKM officiel. Nazaka wana toujours mpona kopesaka bino bilengi. DKM Flash officiel, bozapaka te, bos'abonnaka na wana. Naomona babone na nde bos'abonner. Bana Lubumbashi balelisi babino mwa Mobutu zonga esu Lubumbashi. Oh, koto mpe Braza ezolela, koto mpe Matadi mpe ezolela. Donc ma nazalaka mpe na bashow na ngai, bafan club olinganga ere boconsommer musique, mpo mama Mobutu natiki sans tabou te, mpo nga nazala sans tabou te. Naloba yango déjà fa naloba video na nasala sans tabou. Ngai napesaka nde, ngai napesaka nde bato nde. Mama ye zwa likata, kotisa na peni boye. Mama ye papa zwa mama. Donc ngai na yango sasa nde nasala na yango te, mpo na boya yango nde yabandaka, ngai nasala na yango te. Donc nazalaka mpe na bashow na nga oyo ye bokuti ya mama Mobutu ndenge abinaka, kuta kimisa papa, okuta na bato ndenge tokataka luketu. Donc ye moko otali, olobi non, musique oyo omoni ke na boîte na ngai eza quelque part, eza na Matadi, eza nabenga mama Mobutu. Onela tokoya wana, tosala eloko mosala tellement kitoko. Eza kaka ba lelo na nso alobaka bato basabone, bosabone, parce que mpo eza chaîne na biso, eza ya sika. Tosabone, après makambo ya bien ya après bémission ya bien, après makambo bolingaka. Donc eza nango ka awa na DKM Flash TV. Voilà, bomoni, naokoka koloba te, kolobaloba trop trop pena. Nayebisa abone ba fan club na nga. Sujet na ngai ya lelo, naolobela par rapport ya basi oyo batiaka bamaquillage. Nga mpe natiaka maquillage. Basi oyo batiaka bamakeup, bafille baotia bamakeup mikolo oyo, Mwasi mosusu okomona elongi na yo eza nango ya makeup te. Mwasi mosusu mpenza omona mpena bobu elongi no wana eza nango ya makeup te. Yo kaka il faut bima, il faut tia makeup, okende, il faut tia makeup, okende place, il faut tia makeup, okende place, il faut nano kotiaka makeup. Babilonga basi mosusu eza nango nano ya makeup te, mosusu ya makeup, mosusu ya makeup te. Ocomprendre, okotya makeup boye, hein? Otie lokwa crayon ya makeup, edundisi na beauté na yo. Lokwa nga saka bilengi boko, eh? Lokwa mama mobutu boye, nalinga de trop pa ba makeup te. Makeup soit naokende show na nga, show guest na nga, esenga bamakie nga mpo elongi ebima ndenge mosusu. Mais kotala boye loka nde nasala baémission, poudre na nga naturel, eh. Donc apesi nga mapambolanga lèvre bien, ocomprendre, eh, bino mo deya bomona déjà. Donc lèvre moko ya bien, nabimi na nga na nga simple, eh. Eloko ya lito natiaka mpe biloko bato te, bato na nga simple, nabimi na nga. Basi mosusu ata alinga koka maquillage, makeup, makeup mosusu otia yango eza na forme elongi. Elongi mosusu ezala bilongo otia bamakeup te, bamaquillage ebele ebele, banini ebele ebele. Donc non, kuti no nde, parce que lokane na bo nanga basila milai, nanga basila milai, après na biso maquillage ya makasi so natie dans na sens te. Naza na basile na ngai déjà, c'est bon. Soki kotia maquillage, na kotia, donc parce que basile déjà ebimisi oyo déjà ndenge mosusu. Après poudre, mwa brillant nango déjà, c'est bon. Ebimisi basi elongo mosusu eza ya maquillage te. Ere kotia maquillage, ebimi osu bote malamu, ebimisa kitoko, eyobimisa esu tellement esusu mabe. Ndenge nani ozalaki, omona elongi no esaya nini, ebindi, ebimisi yo nani oyo mabe makasi. Elongi no ezalaki ya bongo te, elongi no ezalaki ya bongo te. Ocomprendre, ocomprendre ba fan club na nga. Nalobi na ngai teke basi batia maquillage. Maquillage, il faut totia yango de pas trop te, chaque jour te, eyekubisa elongi, eyebebisa elongi aker nga abone na nga. Donc basi tozalaka de trop de maquillage te, de trop de maquillage eya nango nani o mabe. Mwasi mamo ekomaka so elongi baa maquillage, bana mobali ka maquillage, ekubisa elongi. Omona ya mosusu oza na 25 ans, elongi ebimi lokola ya 30 ans, parce que poni fole te, ekoti ebele na nzoto, na poso ya nzoto, elongi ekubi. Okolala na maquillage, balalaka na fode te, balalaka mpe na maquillage te. Ocomprendre, ata botiaki maquillage, oyo sokola elongi, elongi mosusu eza elongi otie bamakeup na bino wana bootya te. Lokola nakende na ndambo, nakutana na fan club na nga mobo ya mwasi, atie elongi nani makeup, ayotala nga na bino: "Ma chérie, napesa conseil, kotiaka nano makeup te, makeup ya elongi te." Bilongo mosusu ezango na bilongo botia ya bamakeup wana te, oyo botiaka bango na baboyi na nga. Donc naza vraiment wana tellement toujours mpona bino. Lelo ezalaki kaka sujet na lobelo, parce que bapapa bino bolingaka yango. Na lobelo parce que mpona nini? Mpona bana basi, baninga nanga basi bao baotia bamaquillage. Maquillage eza mabe, eza nango mpe bien. Nalobi tanga te eza mabe, nalobi te eza mabe, nalobi eza mabe, eza bien. Siko il faut siko toyebaka bilongi nini kotia yango mpe de pas trop te, mpo mbongo mosusu mpe oyo obala boyeba tie maquillage esimba te. Ocomprendre nde bongo. Donc bokontinue na kosabone na DKM Flash TV, bosabone vraiment. Naza vraiment na mpona bino toujours, mpona kopesa bino bien. En plus babone na nga, bolanda nga mingimingi na Instagram, mpo na Instagram na nga mpona nde eyindaka, mpo naza vraiment na bino kala te. Naza deja na studio, nazo prépare nzembo na nga moko mpona bana mboka baoyo balingi. Donc mama Mobutu basoutenir nga na nzembo na nga Onela. Naza vraiment wana mpona bino. Nasir numéro na nga partout, même na Instagram na nga bozwa na bino numéro na nga. Donc voilà, nabosani te, na nsima caméra na nga naza na Yannick Mayala. Donc ye motu image ya bien, image ya qualité. Nalingaka kobwaki tellement trop trop trop. Bino mode bocomprendre, je nabwaki Chiko Kumbu, motema ya nzangi. Donc voilà, nabosani mpe te kimisa papa Ngoi. Donc voilà, bocomprendre yango. Detail ta nabosana mpe te dadi.